Merci bandeko balandi internaute ya Congo Millennium en tout cas Kinshasa ndenge tolobaka qu'une réalité ça c'est votre émission préférée c'est émission que vous préférez beaucoup plus lelo qu'une réalité tomemeli bino mama na réalité po Kinshasa yango ezokamwisa biso mpe nanu esilisi kokamwisa biso te bandeko basi kaka ndenge toyebela bango na Kinshasa basi ya Kinshasa show kindumba neti ya koloka ndeko mwasi moko elenge mwasi kitoko aza nanu mwana moke aza na age ya 27 ans aza mwasi ya libala mais abimaka lisusu na mobali mosusu ya bato libanda e azwaki zemi ya mutu libanda pendant ke ye mpe aza na kati ya ndako ya libala mpo ye na mobali ne babotaka te mobali oyo akendaki komemela zemi azalaki na mwasi ne na ndako et puis mwasi wana akotaki bikotakota akotaki ndako ya nganga ake kobwaka elenge mwasi wana maladi ya motu tolanda ndenge elenge mwasi alongolaki mpe akataki bilamba na balabala bato nyonso bakamwaki na zemi ya monene libomi surprendre na balabala tolanda bongo tolobela nsima. Mama. Alikoma papa ti oloba bon alikoma likoma te Bapesi yango bakei. Eh, wacha yango. Bonjour Pichin. Tomoni elenge mwasi na zema munene lina makadam na boulevard azotambola likambo nini? Nga mpe nakamwaka ndenge bato bakamwana, namonaka mwasi bela zemi atambola boye na presse, toyeba te soki moto esala kuna. Balobi aza mwana mwasi normal, auti ozwa nde kisi ya kobima na mobali mosusu, yango omoni libomi surprendre ye na zemi na nzoto. Soki aza normal, me na miniti oyo aza lisusu normal te. Tala biloko, tala na miniti oyo, tala ndenge atelemi, moto esala lisusu bien te, akomi vraiment liboma. Parce que conseil nini opesa bana basi na bavitesse oyo baosala na Kinshasa? Bon, na bacomportement oyo bango bamonaka eza esengo basala yango wana, ekomela bango kaka bongo. Po bamona esengo mpo na bango yango, il faut bamona sikoyo babiloko nini ekomela bango na miniti. Awa tomona ebele akwetele awuti boye liboma, azotambola na kaleso to. Kasi liboso bandeko balobi aza liboma te, aza jeune fille normale, abimaki na mobali ya mutu, yango mutu ebebi ye. Jamais aza liboma. So azali liboma te, jamais akotambola na koleso wana. Bongo liboma vraiment, nani akotia moto ya liboma zemi ya monene ndenge bato wana? Bazali mpe basepela bato maboma baza, ifala na moto ya liboma po abonga na fille. Ozomona te quelque part azosambwisa bino bana basi? Asambwisi biso basi makasi, to regretter. Conseil nini bokomipesa bino bana to basi? Biso bana basi tokosi, tozomipesa mbongo ya motu, baliaka yango pamba te. Komema mibali mpe mobali oyebi état d'âme na ye, tokobima na ye te. Ndeko, Mbote papa. Tomoni bilenge basi bosambwe awa, ndeko mwasi zemi ya monene na sous-vêtement na makadam likolo ya bilingalinga mibali ya bato. Bon, bilingalinga mibali ya bato, biso surtout biso ba jeune fille, eza conséquence makasi po yala nkolo mobali akosepela te na makambo biso tozosala po asala biso coup d'état. Eza nango mpasi te, yango wana tozobeba. Conseil nini opesa na bandeko basi oyo bazolingaka mibali ya bato babala? Bon, conseil tomipesa biso bandeko na biso basi, totika kolinga mibali ya bato, eza mabe makasi. Bote mama. Bote papa. Bandeko basi balobi bilingalinga likolo ya mibali ya bato bakomobwakela bino maladi na zemi. Tala ndeko mwasi ndenge asambwe, elobeli yo nini? Epesi nga mpasi. Epesa ba jeune fille conseil: kolinga mobali ya motu eza mabe. O mosusu aza na motema mabe, kozwa mobali na ye, ake kobwakelo maladi. Tala na ndeko mwasi wana na zemi na liboma, akosukela wapi? Ndeko, tokutani biso nyonso awa ya koseka na mawa, mais bilenge basi bosambwe parce que bilingalinga. Tala ndeko esika suki, ezolobela yo nini? Moto wana abwaki ye mayele, asali mabe. Alingi apesa ye conseil, alobi: "Tika mobali na ngai, azosoutenir na ngai na bana." Mpo ani asali ye bongo? Balobi ntango mosusu ayokaka te, yango moni babebisi na ye na motu na ye. Conseil nini okopesa na bilenge basi oyo baozwaka mibala bato? Wana ifo azwa mayele, tozwa mayele biso bajeune. Sikoyo na maleza zemi wana aza kaka na kotambola. Te papa. Mbote papa. Tomoni bato batondi awa, elenge mwasi na zemi ya monene, babwakeli ye maladi ya motu mpo abimaki na mobali ya bato. Yo en tant que mobali, ezolobela yo nini? Wana ezoteya kaka basi, tala kaka, toteya kaka basi. Est ce que eza normal vraiment mwasi ya libala kobima na mobali mosusu ya bala? Ekoki kosalema bongo. Conseil nini okopesa na bilenge basi? Basi nde boyeba ndenge ya kotambola, kotambola bitombola tambola te, kolata mabe nde ezomema bango na bamouvement wana. Merci. Bauti kolanda elema ya elenge mwasi wana, eza eleko ya soni nde bandeko basi balobi. Bandeko basi, tovandisa motu kimia. Oza déjà na ndako ya libala, mobali ata botaka, ata botaka te, ata aza na badéfaut, lokolo ondimaki ye, ndima ye ntina suka, bovanda kimia, botikaki ndumba. Tala sikoyo elenge mwasi ya 27 ans, babwakeli ye maladi ya motu, c'est parce que akendaki kodéranger libala ya bato pendant ke ye mpasa na ndako ya libala. Eza likambo ya soni. Tokolika eke image to émission oyo toprésente bino, topropose bino, eteyi bino, en tout cas ebendi matoi. Mbala nsima ntango mosusu soki bokoyoka, ekobandelama te, kasi ya bomesano mpe ezalaka ete tosukisaka te sans que topesa mwa mbote na baye oyo ya biso wapi esika tokomonaka le monument allemand Lenx Longelo de Bundes. Et pourquoi ne pas saluer le vieux Desingo Désiré Kiangebeni? Otikali malamu, à la prochaine.